mokili ekelama esalima mibu ebele olelo eyebani te. Mbote mingi na bino bandeko balandi ya Vovamu Television, etando ya bonsomi, etando ya bwania, etando ya bolamusi baindo na pongi. Matondo mingi na bino na tango pe ngonga ye bopesaka biso na kati ya emission mokolo mwa lelo na tina ya koyeba manaka na biso na kati ya calendrier africain bokoko na biso baindo. Totondi bino botondi pe topesi bino penza ba mbote ya mingi bisika bozwami. Tika tosimba babuku na bikomeli pona kokoma ete mokolo mwa lelo kati na manaka na biso tozali bongo mokolo mwa nkandu mwa minei na bosukisi bopemi ya yambo sanza ya misato eleko ya yambo ya mvula ntete mobu monkama na tuku misato na misato wana na kati ya manaka na biso baindu ebalani bongo na manaka ya bapaya mokolo mwa lelo dimanche le 21 novembre 2021. Tobalisaka yango na ntina ya bososoli ya malonga ekoka bongo kozala lolenge kani manaka na biso ezali kotambola mpe lolenge manaka ya bapaya ezaleli. Kasi tokoyebisaka na bino boyebaka kosimba malamu malamu mpenza manaka na biso na kati ya calendrier africain bokoko ya baindo, mpo ete na nzela ya koyeba manaka na bino mpe ya komaîtriser calendrier nde bokoyeba mpe maye maleka ya motuya na kati ya kozala ya bato na bato, mpe bokoyeba lolenge nini bokoki komitambusa. Na bino baye bozali naino na bankokoso ya koyeba manaka na biso, boyeba na kobenga biso na banimero ezali bongo affiche na se ya etando ya Vomu Television. Bokozwa biyano ya malonga mpe bandimbola oyo ekosunga bino boyeba lolenge kani manaka na biso ekotambolaka. Solo tosukaka biso na bino wana te bandeko balandi ya Vomu Television na ntina ya kopesa bino manaka ya mokolo, soki te tokoti okati ya mabota na ntina ya kotombela bambotama elamu na babotami ya mokolo mwa lelo. Na boyike totombeli na bino banso bambutukulu ya mbote bambotama elamu. Tata mokili akanisela bino na kobakiselaka bino mikolo ebele ebele na kati ya bomoi na ntina ete bokokisa maye bosila koya na yango na mokili. Tika ete bino baye mpe bozali na mposa totombela bino bambotama elamu, boyeba na kobenga biso mpe kokotisa manaka na bino avant 48 heures mpo ete etando ya Vom Television efungwama mpo na bayindo nyonso. Tokoboya, tokoyamba bino, bokosepela mpe bokobeneficie na commentaire ya ndeko mopepe bo momesano. Tokosepelaka na babotami nyonso ya mokolo na mokolo. Lelo mbotama na yo, lelo mbotama na yo, lelo mbotama na yo, lelo mbotama na yo. Tosepeli na mbotama na yo lelo, tosepeli na mbotama na yo lelo, tosepeli na mbotama na yo lelo, tosepeli na mbotama na yo lelo. Mapamboli na yo ya mbotama na yo epesamela yo na mbotama na yo, mapamboli na yo ya mbotama na yo epesamela yo na mbotama na yo. Lelo mbotama na yo, lelo mbotama na yo, lelo mbotama na yo, lelo mbotama na yo. Tobeta bigigigigi, tobeta bigigigigi, tobeta maboko ya mokolo na mokolo. Totondi botondi na bino banso balandi ya Vomu Television, kasi tika tozonga lisusu kuna epai ya Nkumu Ngala kotala nini balengeli biso lokola video du jour ya mokolo mwa lelo. Tokutani biso na bino na nsima na yango. Lingi koloba biso tosepeli mpo na koyoka bango balobi nini tosali te. Tosali nyonso epesi resultat zero. Hein? Sikoyo faut tuna mpo na nini nasali nasali nyonso resultat ezali zero. Mpo olandaka bapaya, olulaka kimundele, ki asiatique, ki ki européen, ki arabe, nyonso. Oyebi mokolo mosusu awa mindele mpo batekisa baasiatike mpo batekisa biloko na bango basalaki ndenge nini? Batali awa awa bato wana baza mayele, babengisi Papa Wemba na na Asie na Japon. Papa Wemba akei, ntango azongi awa. Baye kolata nini? Takero. Kikush. Hein? Omoni? Sikoyo bino bobandi kolata style ya baasiatique. Omoni? Publicité boye kosalela bango sikoyo na mboka na bino bakaza moto. Hein? Ba Yohji Yamamoto. Yohji Yamamoto. Yohji Yamamoto aza congolais te, aza moyindo te. Moyindo. Eza bango bazosala publicité na bango ndenge bozolata ba Versace, bozosala lokumu ya bato wana, boza komiyina bato wana. Sikoyo bayebi te so basali bongo, bakotiseli bino milimo na bango, e milimo na bango ekozala likolo na bino, ekitisi bino. Sikoyo nde na motindo wana nini tosala? Tomipesa valeur. Omoni, lata kaputulu, lata dipia, lata nlele, hein? Lata kinkutu, omoni, lata bibada, omoni bongo. Kasi soki ezali na eleko oyo, eloko tosengeli tosala, mpo tozoloba awa likama toza nango, tozopusana. Soki kaka Chine na États-Unis, mpo biso tozomona eloko oyo ezotikala wana, eloko oyo ezali kala te, ezolinga edéclenche. Mais tata mokeli balongo na bakoko na jugement spirituel, mpo tosi toyebisaki bino ke mindele kuna baza déjà condamné, mpo bauti na résidence surveillée. Sikoyo bazokende mpenza lokola bazoyoka te, bazokende basanction. Est ce que bino mo bozosentir te ke États-Unis azokebisa Chine mpona Taïwan? Sikoyo Chine mpe ayebisi États-Unis: keba kaka mpona Taïwan yango. Koswana ndeko ya nini ya bitumba? Est-ce nani Taïwan akoki kozala goutte oyo ekofaire déborder vase te? Ozomona. Matondo mingi, bandeko balandi ya Vamu Télévision ya solo. Bouti kolanda mai oyo tosili bongo kotiela bino mokolo mwa lelo. Kaka ndenge tolobaka na bino, soki totali, tolandi, toyeba na kobenda ya motuya oyo ebimi na kati ya mai tosili kolanda, ekumbela biso liteya oyo ekopesa biso mpenza boyebi na kati ya kozala na biso ya mokolo na mokolo. Tozongisi matondo na bino nyonso balandi ya Vamu Télévision na bisika bozwami, baye bozwi biso na nsima ya ngonga. Toyeba ete lelo tozalaki bongo nkandu mwa minei, bosukisi bopemi ya yambo, sanza ya misato, mobu 2033. Tozongisa matondo na équipe technique mobimba ya Vamu Télévision na mosala ezali kosalema mpo biso tokomelaka bino bonzenga nyonso liboso ya bitando na bino. Tozongisa matondo na tata Kwaku ya Kalao Maisha kuna na nsima ya kamera, mpe na assistance ya émission ya mokolo mwa lelo ya papa Bonienga, mpe kuna eteni ya réalisation mpe montage tozalaki na Nkumu Ngala Neuf Lumière. Totondi botondi na bino nyonso balandi ya Vamu Télévision. Kimia ya Mfumu Kimbangu kati ya mabota. Tokutani biso na bino na konso ya lobi. Botikala malamu. Manaka ya baindo, calendrier africain. Manaka ya baindo, toyeba yango, totosa yango, tosalela yango, yango ya biso. Toyeba yango, totosa yango, tosalela yango, yango ya biso. Ebele bayebi te uta mokili ekelama, esalima mibu ebele, olelo eyebani te.